Na sa mabele ye moko akotatolaka kolobaka yaya nyonso tosalaka ko tofutaka eza na motu moko te asala likambo oyo akufa afuta te yaya aza te mokili ezaka ya nga te ya yo te mokili ya nzambe nyonso tofutaka bandeko to Ka bato bautaka bapoto biloko kitoko eza awa eh, awa toza na nyonso tosepelaka na matonge eh, kotala mama bijou tosepelaka mama bijou aza na baide ya malamu tosala makambo ya kitoko bato minene bazoya bapaya banini nyonso tu eza nango biso bakuluna bazalaka te toza kimia Wayaka nde bozomona eza epa mwa ya poto tika de tika mama bijou toyambaka bato ya minene ya gt epuis mama bijou atiki biso te atie esu boutique atie boutique nyonso koluka ezali ezala parfum ezala dedora ezala masanga nyonso ezali chez mama bijou chez mama bijou soki oye okolala kitoko ngunga eza te climatiseur courant wow nyonso ezali chez mama bijou otaka bato bauta bipai na bipai bayo se retrouve pa mama bijou pa mama bijou kitoko wapi kitoko wapi pa mama bijou mwa ezali mama bijou bayo.